Bonjour, bonsoir mes chers téléspectateurs. Bonjour, bonsoir les fidèles de 5 trophées. Naye lususu loko mumeso poto solo la makambi ya Congo. Congo, mboka batension. Mboka batension, bokota. Hein? Congo, tolo bela marche ya nini bloc diabolique. Bloc diabolique ba leader ba lembi. Ba komi ko tinda ba pula na bango. Mate lembi balabala bande ko bokota to solo la. Mali les autres vont biso na mela bo excusez na mela mwaka. Bokota ka, l'état bozo kota. En même temps abonnez-vous, faites abonner les autres s'il vous plaît et commentez, partagez. Vos suggestions sont le bienvenu. On se retrouve à tout de suite. Bokota. Bande ko balandi. Lelo na songi moi temps. To solo. Ezali solo, to solo laka. Nazo pesa merci beaucoup. Na batu oyo bazo sala ba suggestion na bango pona ko bongisa musala tout ça. Nazo pesa merci na ba oyo bazo tuna nga soki facha zo futanga combien. Nazo pesa merci na ba oyo bazo loba na bongisa musala eza malamu. Merci na bino nyonso ba suggestion de toza nango posa pona ko bongisa musala ya koeveyaka ba congolais. Lelo bobimite poani bande ko balandi. Bisika intérêt ya congolais ezali congolais kendaka te. Congolais ko zama yele mukoloni. Mais bisika ezali intérêt d'individu. Nde sika ba congolais ba kendaka. Basala biso ndende. Pour la nini balobaka conséquence corrige mieux que le conseil. Mais conséquence sur biso tozwa na vie ya Congo. Et corrigera ba congolais te. Et au contraire ezali ko aboutir biso. Na ebite pour tribalisme leki makasi na haine ou bien ezali vraiment to réfléchir saka. Bande ko balobi makambo ya carte visa. Muto abima te. Pour na ko réclamer mbongo na trésor public ba carte visa bato bazalaki na mu. Hein? Mususu ya kimi na kati ya ba casier. Akimi mbongo yoki moto peli. Hein? Ba woto bebisa all ceux qui boko bebisa nga munoko na ngai sina komi mubange. Na yebi ko police ceux all apo. Mbongo boyoki ke batu bayaki na bango kaka na bolingo na bino te. Bayaki na bango kaka pona koyiba. Boko pesa bango leçon te. Ceux qui bopesi bango leçon te fachi pe a konsala pe kandenge boko sala lo côté. Hein? Congolais photo yeba ko pesa ba gens leçon. Nzambe na bongo bande bokota to solo la lelo boko répondre nga basala biso ndeni congolais muto sali des années apesi bino bilati et azongi lisusu ko bimisa bino na balabala bobimi lisusu po ya zonga na bokonzi bandeko jikaka vandi ne kimia. Ba misusu ba misali ba porte-parole. Ba misusu ba misali ba communicateur. Ba zo tout kapona ko distraire bato. Bino bozo landa bango. Jika kasa bongi na vie na bino bo bongi nini na 18 ans. Pour boya ko accompagner bango na balabala. Congolais to lo bande nini? Hein? To lo bande nini congolais? Bandeko. Marche à lobby yo kabite ya marche. Na yebisa ki bino na émission tikoleka bazo bongisa marche. Mais les 27 ezali. Ngana lobela ki bino na marche les 27. Mais yo bazo kende ko luka makambo bande ko to yebite to expliquer bino. C'est impossible ba dépolitiser Seni. Pour ba dépolitiser Seni ba ko sala ndenge nini bo pesa ngai réponse. Parce que ezali impossible mutu nyonso za na tendance na ye. Kadima za politique te. Bo yebisa bisika po ba pesa biographie ya Kadima na ba pays étranger nyonso akenda ko aider pona ba élection na ba pays wana batikala ko boya ete pays moko te ba pesa témoignage ya mabe pona Kadima
Mais pourquoi na mboka ne moko bolinga ko salir ye? Hein? Bino no bozo ganga oyo bokota na Google botala biographie eza na chaîne na nga na tia. Ba pays nyonso CV na eza blendé. Pays moko te contesté ma esele ne ya seni. Pourquoi kana Congo bato malamu nde bato de destaka? Pourquoi kana Congo bato malamu nde to boyaka? Ba pays mususu ba boyete. Ba lobi kaza expert en matière na makambo yo. Pays moko te contesté que asala yango mabe. Mais kaka na Congo, hein? Ba yeba nyonso na Congo, ba yeba nyonso. Ah, bandeko. Na uti na malili, hein? Bolimbisa, mungu ezo kauka. Lelo na beza li solo. Hein? Congolais za yeba nyonso, nyonsologue. Bazwela wana diplôme doctorat na nyonsologue. Mutu ba contester ndeko na bino moko ba contester yete. Mais bino bozo contester ye. Pona nini? Bola ebo bisaka parti politique nini bandaka dima banda. Ti akomi na âge akomi na ngo ti akokoma na seni na biso. Bo bisaka parti nini oyo na biographie na ye na CV na ye ba koma ke aza mutu a parti boy. Oza kolokate. Et puis tout ça le quoi ba perroquet hein. Ce qui va se ba chebino maloba na munoko. Bolo ba dépolitisation, dépolitisation. Bolo ba dictature, dictature. Bolo ba soko tuni muto na zolo ba ke dépolitisation wana ba kosala monde. Ako peut soit ta réponse te. Ce que ba ko déposer ba ko channel, shol. Shol to yita tendance na ye. Ye muto yaki na memo ko pesa ba confession religieuse mususu pour ba bloquer makambo ya élection. Si ko ba ko channel nyambongo, amo to yita tendance na ye. Hein? Sous-traitance ya nini oyo ya lamuka na PPRD. Si ko ba ko tia nani po mutu nyonso ba ko tia place wana. Azaka na tendance. Ba moyen ba dépolitiser et le ko pesa appui à démocratie. Ko yebisanga nanu ba ko dépolitiser ngo ndenge nini. Bo pesa mutu azana CV ya kadima ba ko bi parti politique ineza boy atindelanga. Comme ça totiki likamba kadima. Pona nini depuis Mobutu te. Bonga la vivant makambo Mobutu mingi te. Ngama na yebi makambo jikaka. Na yebi makambo 18 ans na 2 ans ya Papa Kabila. Hein? Papa Kabila musée. Notre papa. Ndeto yebi. Bandeko toloba ndenge nini to bemisa maloba nini po boyoka. Pona nini na malumal bokena ko sala biloko bandeko. Eza koloka. Bango bambongo wana. Tangu na tangu ajikaka. Bachaka malumalu. Kaka bango na bawangana ki abe na bango Mosenga lobi na yebi yote comme abe. Malumalu pas répondre, abe malumalu pas répondre. Ngape na yebi yote kanta ke cardinal. Sango bachia. Bino lobi bacha mutu ba dépolitiser. Mais bachaka sango. Sango na église catholique ba yokala tena mosengo. Malumalu asala. Pona nini ye ambongo na banani ba telemela ki na mosengo personnam. Ba kenal ko telemela te ba dépolitiser. Lelo de boyo en tout cas état de droit, démocratie eza gumo, démocratie fachi eza gumoko. Okoza na idete. Aneko bazo kosa bino. Ba koki ko dépolitiser. Bozo ka dépolitiser on dit vers ba sikebimi. Ko dépolitiser. Moyen ba dépolitiser ezate parce que ba ko tchana ba tchasa ba sango ba boye muto na bango sango. Ba ko tche susu nani. Ba ko tche nani ni susu. Pour moyen ba dépolitiser ezate eza lokuta. Ba za ba ventiler ba comédien. Moyen ba dépolitiser ezate. Ba tika kwa mboye bino bazo kosa bino ba ko tche muto te. Jikaka mega ko tche sango na bango aba boyaka musengo wangana abe malumalu wangani musengo. Nde problème ezali wana. Mena sikoyo bandeko balandi. Eloko bakendela ki ezali ki po batumba sini. Bacha moto. Ba dossier nyonso ezika. Nde projet na bango nde batajika ka basalaka bake kotumba esika dépôt ya ba machine à voter ezalaki tango bamoni ba IDPS a conseil bango avec ou sa machine à voter.
tokokende na élection mpona nini bino bafamile boza ebele babloc diabolique boza ebele soki 6 parti politique bosangani bolobi ke boza na peuple mpona nini bokoki mpe koaffronter Kadima te vous pouvez l'affronter avec ou sans Kadima nous allons aux élections point barre Félix azoka expérience na ye moko nani oyo Muzito alobaki nini Félix nous avait dit la vérité que politique à siège vite et coûtait cher na IDPS. Félix a tala papa bon azaki trop radical a changé méthode. Bataille ne peut pas dire bazaki ko linga ba coincé IDPS ba boya ba lui que ba mesana ko boy. Et cette fois-ci Félix a dit avec ou sans machine à voter toujours qu'il y a une élection. Bino pe bata bloc diabolique. Le collaborer belé si parti politique avec votre peuple. Vous pouvez aussi affronter Kadima comme personne. Vous pouvez dire aussi comme Félix Tshisekedi, avec ou sans Kadima, nous allons aux élections. Parce que Obino Bosali, Bolamu Kadima Azakawana. Kadima Kewa. Botele Melaka Bajija. C'est comme Mouton Bolbaki Azap Ninte. Boy, excusez moi bandeko. Ni nange c'est la moto. Tizane nange. Et c'est la moto. Angé les autres touristes. Bolimisanga, pardon. Hein, bandeko? Si avec ou sans Kadima, pourquoi qu'elle était? Félix a affronté machine à voter. Bino, si le col boza bilombe, boza na peuple. Pourquoi vous agitez? Allez avec ou sans Kadima, l'élection? Bandeko bato balingi élection te ba mesana kaka ba sali trouble dialogue ba trouver ba pause ba zona pause ba zonga nde na machine mais Félix azaki motema malamu abengi fayulwe yaka to sala maboko salite abengi bata FCC to vanda malamu bango kaka agitation yeme Félix alobite bokena no pembe na yeme na bino wana siko ba sulu ka ba zonga susu ponani Félix attendait que ma boko na bato nyonso bo travailler. Ba mesena kaka pour ça na ezali ba sala 1+4. Désordre wana et continuer kaka. Mais nous les Congolais, tozo yebate mutu na bino na la mosabino ndenge ni na sala prière à 40 jours to ya 70 jours. Pour vous comprendre. Bato bazo bunda pona ba intérêt na bango bino bozo bima na balabala bo kufa lisusu. Hein? Liwa ya rosi ete ya binote. Liwa ya shebe ete ya binote. Bino bo kendeka lisusu. Na bato ba bomisi saki bino. Et puis bozala courage ba démocratie. N'époque na mambo ko zonga na ndako na bino po boya ko lekana télévision bo ba démocratie. Tana na ba soda ba zoloba. To ko ba ke bino gaz te. Po to pesa bino succès. Ba soda bo kande. On va mettre la lacrymogène. Donc on va mettre la lacrymogène pour rejoindre. On va mettre la lacrymogène. Fachi la démocratie d'ailleurs, hein? Na ba soda ba comprendre l'idéologie, ba bi to fou la binoté. Zabe. Hein? Bino mo kanisi ba soda, ya mo balobaka, ceux qui mutu eza ya kopola, tina si. Ba soda ba za kaboko moko bino bolobaki ke ba sida Kabila. Ba soda wana ba changer bango te, mais lelo ba soda ba zo ya ko fula ba opposant ya balabala. Ba lobi to ko pe gaz yango yo. Toko fula bino te poto pesa bino succès bo akande ba soda bo kamata ba biso bobo yiko fula bango po bazo ba image ba teka makila ba te komi na mon commerce na bino po bozo lupemba bo teka ba image ba pays étranger bazo sakana na bino boye bozo bina na balabala wana ba kozwa ba poste bango ba vana kana ba beret rouge bazo misala ba beret rouge ba comme ça ba congolais 45 à 50 na banda ko ba parents ba silisi bana mibali bangala ba beret rouge bazwa misala
ti basilika bakomi kobundana na bango na régime na bango démocratie ezalaka te bazwa arme bapesa chaleur ezalaka na fonction nini na kati ya gouvernement po atambolaka na arme abetaka bato na kati ya marche nde bato na bino bozobimela na balabala bozozongisa bango bolobi dictature na bino ezozanga biso botika chantage na Félix Tshisekedi Félix botika ya sala pe suka tokosenge bilila ye kutu moto ya démocratie tokobikise te mais na deza bandeko tozalaka pe bato kotonga ndako esengaka bambula mais kobuka ezalaka nango likambo ya pamba bato oyo baza koambrouye biso tala na babisi makambo ya mbongo bayibi yango nde moma bokobima na balabala bazozwa mbongo ebele bazofuta jikaka aza déjà milliardaire nde bokokende na seni marche ya bien nde yango wana boreklame bazofute mbongo wana mpo na nini biso toza na pasi social eza bien te mais ye azozwa mbongo wana pourquoi nde emarche bokokende kosala wana ntango Félix alobi biloko ekita baopérateur économique baboyi egal ebotola licence ya baopérateur économique na biso ya Congo nde bokokende kosala sitting liboso egal mpo na nini boboyi biloko ekita marche etali biso moko intérêt na biso mais oyo bino bozobimelo intérêt na bino te mpo bozotambola mpo jikaka azonga na pouvoir bato ya jikaka bazonga na pouvoir fayulu mpe azonga na pouvoir sikoyo esana mpare na bino ezali ntango bazalaki na commande bazali kotala bino ntango bazalaki na commande bazali kotala bino ata Tshisekedi ye moko ndenge azwi pouvoir na bato nyonso ayede mpesa baza na esengo mobutu ntango azwaka bato nyonso baéquatorien nyonso basepelaki mpere nyonso baliaki batondi eta nini Équateur eza mais président pendant 32 ans na pouvoir mboka neza nde et puis baza na courage bakomi mikolo kaka slogan Kasai eza na nzala Kasai kala nyonso bogéraki 18 ans boyeba te Kasai ezali il faut nde sikoyo soki sikoyo Félix epai ayaki na molimo bino bozoni okotise wana abi obona bongisa epai na biso mpo basouffrir mingi kaka bino bongo boloba injustice tribalisme akei kobongisaka epai na bango pourquoi chantage ya modèle lelo komika moke Kasai eza na nzala Kasai eza na nzala mais ntango bobanda osala badon bozala kokende kokaka kote moko bozala kokende na Kasai te botikala kokende na Kasai kosala badon nde bosali yango baplace mosusu te botikala kokende na Kasai kobongisa Kasai te okontre botola bodeprie bakasai na oyo nyonso ya moke bazalaka nango lelo bakomi baoyo bokomi kofinga bango na nzela me bino nde bokomisi bango baoyo wana Kasai na lolendele nyonso akokoma oyo 18 ans dictature à 18 ans ekomisi Kasai wewa me boza na audace ya koloba Kasai eza na nzala 18 ans bosalaki nini na province ya Kasai lelo nde boyokola mokaki Kasai ebandi lelo Kasai existe lelo bandeko botika kolanda bato oyo eza distraction eza vraiment pe distraction bokoki kobima na balabala na minute oyo so bobimi mpo na makambo ya nde so bobimaka mpo na makambo ya carte visa ezaki logique soki bobimaki mpo na makambo ya nde balobi yo mbongo bazwi mbongo ebele nde eza logique awa tozoyoka lisusu ke egal azali kozwa mbongo bazovire compte privé egal abotoyi balicence ya bato egal akomi na monopole nde sitting bokoki kokende kosala liboso ya egal lokola baboyi babengisi bango biloko ekita talo baopérateur économique baboyi nde bato bokoki kolo bozotambola na bato bafaire souffrir bino bozo koaccompagne bango bazonga lisusu na pouvoir faut être bête excusez-moi bato bafaire souffrir bino 18 ans nde bozotambola na bango nzela moko yebisana makila akosi mokende esika ezali ezomona shadari na nzela azotambola donc condamné bango te basala bango batika bango bafaki batika bango kaka bongo kasi bozali kolela mpo na nini bokendaka exil mpo na nini bandeko oyo eza kindoki te kongole labuka kongole fungola miso kongole tambola mpo na likambo etali yo intérêt général intérêt individuel ete ya batata oyo basi balembi bazana babosi babongisi vi ya bana na bango babimisa bana na bango na balabala epuis ata babimisi na balabala na ntango afati oyo otambola marche ya VIP marche oyo olati bien marche ozongi propre oye mosusu wana asali malaise bamemi ye
Baye na ye, bapese na mai, bavandisi azongisi bespini batiki ye. Yo ko mususu aloba Kabila forever. Aya a tout truc qui va sauter ba. Tovanda. Bavandi ti basoda ba otala bango kabo. Mais natango na bango ba sango déshabillé. Ba mamelo frappé. Église ba yoko na masanga. Ba yoko mela na kati église. Mais e o chalet a bomi combien na arme? Na fonctionne azalaki na. Bobo sani nyonso wana. Bobo sani ba béret rouge. Bobo sani ba chalet. Bobo sani ba coup sur coup. Nde bo sani na bango nzela. Na makile ba kongolo ba kufa. Ba o sepela na bino. Bimembo ba kote na morgue kuna na kati ya John Nung. Ba ko sepela na bino. Musée si kazali makila musée. Ba dossier bimi ya trace aliwane na kati ya ndako ya John Nung. Musée ko sepela bino. Coutinho Fernando si kazali. Atikala paralysé. Ba so sepela na bino. Bata fang diogo musu bakata bango maboko batikala ba paralysé, ba inapte. Bako bimala bino na balabala. Bozala batu, boza batu andeni. Fayulu, olembi nzela. Ngonga ya kobimana nzela nde yango, marche à VIP. État de droit, chitoko. Obimi propre. Ozongi pe, olati chemise a pe, ozongi na pe propre. Soda le bino ko beta te, na ko fula bino te, bo ganga la bino me boza la ka makasi na mbango. Bo ki marche ti. Bo ki marche, bozo luka ka ba problème sike zate bandeko. Bato yo bo bimana nzela pona to bima pona intérêt na biso. Biloko ekiti talo te to ko sala sitting na opérateur économique. Net our boy, il faut ki bo bima ndenge nani premier ministre a répartir budget mabe, a passer na socialité. Il faut ki nde bo bima bo kende kuna na parlement, bo kende ko sala sitting ou bien bo luka bureau na ye, bo kende ko sala sitting pona nini o répartir budget mabe. Nde marche à bien ko sala nde yango sitting ya bien. Nanga tindele bino ba cameraman na pesi bino na pesi sobeli bino na mai na pesi bino mo melanzela bovandi oyo batata oyo babomi bino barosi mukadi bana le batikali ba ofele Thérèse Kapangala te boke osala marche o peuple ndeni peuple bozo tambola na bato ba détour bino 18 ans. Ndi maman boko profiter bo frapper bango. Ba yebi sino to kende marche oui, bo ba pesi bino mo boko mukala katikata nzela bo cercle bango frappe. Ba kozonga lisusu te ba koloba lisusu te. Ba kozwa leçon e ko bangisa na Félix Tshisekedi ke ngai peso na sali boy ba ko betanga. Nga personne sali bon ba ko sanzanga. Mais aussi longtemps bo corriger batu ya 18 ans te. Je vous jure batu o bazo sala siko na gouvernement Félix ba ko bangelo kote ba biki ba ko manipuler bino bo ko bimana bango pe na nzela. Donc etikali na ngobongo bozo zo mayele te. Kande ba pesi bino mbongo wana bozi mbongo. Eza mbongo na bino ba shina ki bino mbongo na bino ba bempo na bino. Batiki bino na nzala, batiki bino sa école, batongi école te. Batongeli bino ba nino ba entreprise te. Batongi surtout quand wana batie okan Kabila, ya tongi kakan pour batia kombo na ye. Ka bata papa Mobutu atongi e komi kan Kabila. Oh yo atongi te, e komi nini? Atongi kante, atongi école te. Batongeli bino nini, bongisi bino socialité. Batiki ba fonction 36 mois, 46 mois, 50 mois, impayé. Batu wana bozo bimana bango lelo na balabala. Kongole bo abate. Ni batu boko ko kaka de ba bimi wana. Bo cercle bango chadala azu frappe. Arozonga suna balabala te. E ko sala somo na batu bazo gérer siko. Mais bo pesi batu wana leçon te. Siko ba oyo nde ba ko banga bino. Pona nini? Ba ko bangela bino nini? Ba ko yape ba pesi bino mbongo masuna balabala. Do bino bozaka wana pona ko accomplir ba désir na bango. Ba utiliser bino ka. Ti na 21e siècle, Congolais na no comprendre tes valeurs na yo. Na no comprendre pouvoir aux anangote. Tu peux changer beaucoup de choses congolais ce qu'on dit conscience. Ce qu'on longue na buzobologie, au continent
na réalité ya problème très bien gouvernement président banosaka na biso te sikoyo na minute oyo fati pasani atonga oyo yayekinga kati atonga mpo bozoba ochilechile esali eloko te ebongo 5 chantier eza wapi ebongo modernisation eza wapi ye mpe atongakinga kati na ye bokosala mpe eloko moko te bakoloba ayibi ekochange nini oyo bazobelela bayibi bozotambola na bango na nzela ye mpe ntango akosisa azongi na opposition boblanchir ye akozonga kaka na nzela donc vi mobimba ya biso na bana na biso ekozalaka bongo eza soni congolais changer police a changé bino boko changer te na police a changé na ye police a comprendre nakobongo bandeko na ngai te bino siko boko changer te bobe te biso tokoketama na bato babomi bandeko na biso te bokoyi mpe koloboya bokomona bato bakochanger Fayulu lembi nzela, Fayulu alembi balabala, Fayulu abaye balabala. Omoni liberté ya mabe. Liberté. Eza mabe bo tutuki. Fayulu yozo le ba oba dépolitiser, ba te déposer seni. Fayulu tant Félix alobi ke avec pour sa machine à voter. Toke nino. O boyi, o sali campagne wa. O lobi ke okokende okozala président te na machine à voler bosi onoma machine à voler quand bozuza boze kadima boy machine à voler okay te okalise Félix Tshisekedi na kozonga sima oye lisusu ote ndenge zawana soki machine wana soki boke ko voter bokomi na papier oye na papier na biki na yo oche ba telemeli te à quelques jours ya élection Fayulu oye kondima ko kende ko voter na machine ya voler moso décourager be lecteur na yo osonga kana ba village nyoso yo tambola kawana pour ba comprendre que ba kene ko voter mais tala kaka yo moko tango afako to Félix Tshisekedi oya lobaki ke avec pour sa machine à voter na ko voter Fayulu kemba ngoki ko voter na machine à voler après kaka yo moko wana moto décourager ki be lecteur na yo moko ndengo bozo sala pe na kadi mozo décourager be lecteur na bino yo moko yetongo okie ko voter kaka yo moko wana lisusu obandi ko réclamer 62%, 68% oyo yo gagné ki na machine à voler. Vous aurez que vos yeux pour plaire. Vous continuez à côté tout quand vous tout comme olala kola mukamiko les autres pour ça na kolala kola mukamiko ole bo bongisa ba base na bino botika distraction botika koko sabat botika ko abrutir battre les hommes politiques congolais vous êtes de méchants de mauvais chacun yo bimina balabala dans 18 abino nous supposé belé na ko tanga kombo na bino te bo bimina balabala matata pona alobaki o justice eza instrumentalisé boyena bo sikoyo batiki yo na nini balobi ke baza incompétent na nini pona ko se saisir na dossier na yo faut que na nini cassation bato no so bofinga ki justice ba media basali bo ngonga ko benga media nde ya ngondo ngoza ko benga ba media ava okene ko samba ovandi sui na bato na yo Congolais. Ah, on se voit kaka na Kabila, akan Kabila. Tant kaka soki poser à Kabila e ba. Boko bimali so acharnement. Aso kanga ba un potentiel pour ba azala conquérir na nité. Kaka Kabila nde bosala ki ba marche bino oyo ko bata catholique oyo ba 5 na CLC. Bosala ka marche pour na caméra yibi mbongo aza complice na Chilombo na mama Mat. Bakange caméra kaka bino bokimi susu mbamba ndeko. Bato bazo kosa biso bona na ba homme politique te to corriger ka bango futo yiba to corriger bango na modèle bazayaka ko manipuler ka biso to bimi ba che ba yeba manipuler biso ko la mwa mbongo ba to bimi na balabala ba kozwa leçon te homme politique no sa koya ayebika ke ako manipuler bino likolo mbongo soki botali tan Félix azo sala nini consultation ba sango ba kendaka consultation. Tant ba bimi dans la consultation mbang bakei na kingakati. Basali déclaration ote nini le gouvernement
batindi biso pona dialogue nani nyo. Heureusement nini présidence et sotaki ma biso totindi bino te. Ezalaki gêne na bango parce que bato wana c'est les informations onga na uchi kozwa. Église catholique bazaki na part na pétrole ya Mwanda. Yango Félix tango ya kangi madusu nyonso kanda mususu nde ya mwana. Akangi makambo ya Mwanda, moyeba zwa lisusu ezate na makambo ya gratuité de l'enseignement. Donc bazali ba part ya basosi biloko oyo jiji kaka yango mankaki bango respect a beta bango bazana malilobo bakoki koloba liboso na bango te. Yango ozomona bazotutukawa o bavanda mesa moko na jikaka na fayulu na nini nyonso na bazoluka nini 1+4 ezate donc une élection to boy 1+4 na bino ndenge sukela kabiso tonto kufa na nzela na makambo ya conflit ya nani Kabila na Mbemba to boy nzamba sa épargné biso boy fayulu azala président il y a 2 ans. Moutouna na comme président de la République a bandé déjà qu'on y a ta constitution que c'est le but que mandat ils allaient 5 ans renouvelable une seule fois. Yé mandat ils allaient 2 ans sans renouveler. Pour attirer la Katumbi, attirer la même attirer la bobo. Balinga baya ko ça sur des ordres ba celle qui sont 1+4. Tout le monde souffre de sauce congolais. Fungola mayeli. Tous à la batu. Tous à la batu. Si comme mususu tanga bimaki kena ko sa lobbying atuna ki Félix c'était que no koluka visa na Zambie. Si comme poisonga et comme mususu il faut nano Félix andima ke ko yamba yeta. Tanga bimaki Félix muto autorisé ko obima. Obima ki yo moko. Si comme poisonga comme problème, o comme le kola mbongo nini je me sens en insécurité. Mais boké ko libanda ko luka ko lobati. Boké ko tonga to le bango bien na lingana. Boké ko tonga. Congolais to la mukato fungola miso bande ko balandi to suki a pona lelo so nzamba pesi biso so occasion to ko ya ko so likamba Congo to bandaka koloba pona lobela Congo ezaka naza na parti politique te Congo eza mboka nanga tango na botamaki na tunaki te na kendo ko botama pona nini nazo botama na Congo ezali ba pesi ngango epa nzambe na kondima yango na kolinga yango na kolobela yango ti mikolo nanga ya suka na mokili na bana nanga na bakoko nanga bakozala ka ba Congolais. Donc naza na droit ya kolobela Congo. Mutu boka ko pekisa nga azati. Naza na makila ya Congo. Naza na mélange te de père et de mère. Donc nazo lobela Congo. Et en plus naza na kata centre. Donc naza Congolais. Ya ko sambe ezati. Oboyi sala mokili na yo braza peza Congo. Mengai na Congolaise ya Kinshasa. Nzamba lola pambola bino. Bo continuer ko s'abonner. Bo liker. Ba o bazo pesa ba suggestion na bango ko to corriger. Merci mingi. Na ba oyo bazo tenir bazo pesa na ba suggestion na bango pona bokisa to avancer. Merci mingi. Liker, aimer. Na pesi mbote mingi. Na balandi nyonso 5 trophées mes abonnés. Nzamba lola batela bino to monani mbala ya sima. Ciao.